devez savoir d'abord que le président Tshisekedi, si aujourd'hui il déclare, ça n'engage que moi, ce ne sont que mes propos, s'il déclare aujourd'hui officiellement que le Congo, la République démocratique du Congo, est fondée la guerre officiellement na Paul Kagame, na Rwanda, mais mes amis, nous allons regretter. Donc on regrette premièrement, c'est sur base il y a armée, c'est explicable, c'est important pour te expliquer. Armée, une vieille armée qu'on a là, la vieille armée que nous avons, la plupart des militaires, na ba plusieurs rébellions, oyo Kagame a créé aka. Ba kokosa la face na ba soda Kagame te. La plupart des troupes bomoni to comme récupérer quelques territoires, localités perdus auprès ya ba Rwandais ou ba kangaki yango, boye ba kezali na ba effort na bokasi ya ba unité ya sika et puis surtout que commandement na bango zota directement na Kinshasa na bato baza na front par rapport à ba vieux commandement o bazaka mke non replier c'est l'effet non. Mbote balandi ya Tindika télévision, mbote bino bana monde entier, merci ndenge bozali belé kolanda biso à travers Tindika télévision, tozana esengo makasi puisque bino bozali wana nde plaisir biso toyoka ka tout moment soki bino ba reconnaissance ba congolais bozali kolanda biso toyoka kana biso bien ça na biso bien parce que to partageaka makambo kana biso tozana ona tina ya ko flatter na biso bato minoro musu te po biso bino bande kona biso bozali wana bozali belé kolanda biso na poko lelo na éviter na erni nyozeli vidéo na biso toko solola makambo yo eza koleka na mboka na biso nzinga na biso bipai ya bapaya surtout bato bazali banguna na biso bazali ebele batondi meke nde toko solola à propos na bandi na bilili tozali na Rabilema pe na montage tozali na Junior Kapaya et surtout que coordination za chapeauté pa na yemoko refait qui sombe ya ba refait partout ezwami yo tozane seront déjà parce que vous êtes gentil ya kolanda biso on a trouvé déjà à l'avance bolingo ya Congo et na ya ba congolais surtout que slogan na biso ndenge tolobaka toujours évangile bolingo ya Congo na ya ba congolais évangile na biso wana soko monité kondimate lelo mokili mobimba batu nyonso babandi komona buzoba ya Kagame na bao bazalaki ba hypocrite na bao bazalaki ba aveugle na bao bazalaki sala semblant ya komona enfin ba komi komona lisolo ya Kagame et komi kotambola na ba média ya mindele buzoba na ye baki assassinat na ye makambo sala non seulement epai na biso mais na bango moko ba propre frère na ye rwandais aluka bango aboma bango alanda bango tina ba pays étranger akei ko assassiner bango. Voilà au moins tableau oyo lelo mokili bandi ko zwa deuxième phase ya Polo Kagame monguna ya ba congolais mobomi sanguinaire vermine oyo amelaka biso makila butumoi. Il y a de cela quelques décennies, l'homme était présenté comme un grand leader, un modèle en Afrique. Et Naris, qu'est-ce qu'il fait? À chaque fois, puisqu'il y a comment on bat Tamassima ya ONI, comment on bat Tamassima ba organisme, a dominé vraiment ba dirigeant, ba décideur mingi ya monde, na contribution na ye, na ba pays moko boyomona, à la base même ya ko créer ba rébellion na ba pays lointain ya Afrique, pour que ye aya ko senga ba pays wana ki azana capacité à kosonga bango na sécurité. Encore un grand menteur du siècle. Et sur ce, bon, on a une troupe très importante dans Mozambique, on va avoir intérêt à français, il y a un français pour na Kagame bakoki même coller molaye na bisiko na kotanga kombote. Comment na bazali na Centrafrique. Comment na bango bazali na Benin, comment na bango bazali na Darfour, bazali c'est-à-dire que bisika mingi bazo kende bozo landela te mais bokende komona makamuni basali na bisiko bango baleki. Non seulement bazo dominer batombo kawana bazo somba ba terrain, bazo somba ba terre, bazo somba biloko ndenge na ndenge, mabele na ya batu wana. Bazana kata ba investissement et objectif amnene ya batu ezani. Ezali likambo yo Musée Laurent Désiré Kabila ebisaka biso ke tamu ya kutana kana batu cha bandiko solo na bango, po ba osala évasion ya mboka na biso. Bazana biloko moko boye oyo bayokana bazana besoin ba dominer Afrique centrale, va créer Empire ou Matuti. En tout cas, c'est une réalité. Et je vais vous dire pourquoi. Parce que Tolanine de Konabisomoko,
alekaki na ba réseaux sociaux peut-être bandeko mosusu bazwi libakwa kolanda ye te mais ndeko na biso ayebisi biso ke ntango AFDEL akoti na Laurent Désiré Kabila nzoka nde na kati na bango bazalaki na bato moko bayaka na bango eza ya kokosa mais au fond ils sont en train de vous détruire à petit fin ndenge biso lelo pays eza détruit totalement boye. Donc réveillez-vous basali biso eloko moko kumoko ya makasi et que histoire ya Congo kaka ndenge balumumba balobaki ekokoma na Congo et nulle part ailleurs to redessiner ba frontière ya mboka na biso ndenge Mundele a dessiné la biso en pétant a dessiné la biso biso nanu ya biso ba Rwandais ba existaki te ba nani ba existaki te ba Burundais consort ba existaki te d'ailleurs na sina yebisa binoke soko tali carte ya ba tribuna ba ethnie na ba langue na RDC ces années là n'époque wana donc les Tutsis n'ont jamais existé. Donc on n'avait pas une population congolaise, il y a rwandophone, ça n'a jamais existé. Et ce sont des gens qui sont immigrés dans notre pays. Dans le cadre de réfugiés, par vague, na vague, oh le loba comme ba yankepe, ba liba dominer biso, mboka na biso mobimba. Et cette façon que bomba biso, ils allaient exterminer, que ça la biso génocide. Je suis très très content. Ndenge na moni que na ba média, il y a mindele combo, il y a mnoko e bandi ko samba, combo ya Paul Kagame, mais cette victoire médiatique. Oh, le bandi komona maki Kagame a discrédité dans le monde. On doit cette victoire à notre président, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a fait plusieurs voyages et en dénonçant Kagame na babisike belé. Ce qui se faisait pas batumusu bamona ah mais yepé boyendengene yepé boyendengene. Non, yepé vraiment il savait très bien cibler la chose na momamoko ya kitoko makasi. Vous devez savoir d'abord que le président Tshisekedi, si aujourd'hui il déclare, ça n'engage que moi, ce ne sont que mes propos. S'il déclare aujourd'hui officiellement que le Congo, la République démocratique du Congo, est fondée la guerre officiellement na Paul Kagame, na Rwanda, mais mes amis, nous allons regretter. Ce qu'on regrette premièrement, c'est sur base de l'armée, c'est important pour te expliquer. Armée, une vieille armée qu'on a là, la vieille armée que nous avons. La plupart des militaires, na plusieurs rébellions, oyo Kagame a créé aka. Ça la face na basoda Kagame te. La plupart des troupes au Bomoni ont récupéré quelques territoires, localités perdus auprès. Il y a Rwandais ou Bakangaki yango. Boye bakezali na ba effort na bokasi ya ba unité ya sika. Et puis surtout que commandement na bango autres directement na Kinshasa na bato baza na front par rapport à vieux commandement oh bazaka non replier cessez les faits non arrêtez-vous bozo rassemblement bozo déployer non on ne tire plus ne combattez plus les boutiques li bato ba bisika non allez bolongwana bokende boy boutiques li ba nguna accès parce que notre guerre est basée sur la corruption parce que makasi ya ba Rwandais j'ai réalisé que baza makasi la corruption et puis dans la risque ya makasi. Et si vous ne faites pas attention, c'est pourquoi nous avons déploré na bateau yo, ba vandi, bazo même la président na biso ba idée que président faut qu'il bisika nous avons pas Congolais Brazzaville bazo continuer ko yaka pas président. Oh non, il faut yaka ko inaugurer, il faut inaugurer le rwanda makambo basé avec climat. Président Saché Bino ministre délégué à l'environnement nani Stéphanie Mbombo. Il peut aller inaugurer le rwanda, ça ne change rien. Pourquoi vous voulez toujours à la personne, il y a président Nabiso? Allons itinérant. Bolika président Nabiso de placer à Brazzaville pour à Koyate. Nous allons créer une dynamique qui a compris que président à Kenda Brazzate. Et Brazza lelo ezali axe du mal pour Nabiso. Brazza lelo ezali place pour travailler makambo parce que Kagame niveau bomoni mindele babandi na yiki qui wana kita on est en train maintenant de l'achever. Il faisait l'hypocrisie à Romana. Tout ce qu'il faisait, ils savent beaucoup de choses. Il y a négatif sur Paul Kagame, mais pour le moment, sinon, on a un placard, on a un cadavre, c'est petit à petit, ça va aller. Mais vous allez voir les jours à venir, puisque Bassi Bassali, des volines à Baron, William Ruto, il y a Kenya, il y a jusqu'au destin d'Afrique. Et c'est lui le gendarme actuel, il y a des Américains, il y a des Occidentaux consort. Donc maintenant, Paul Kagame, il restera l'ombre de lui-même, mais il s'est très bien préparé dans la se préparera en conséquence, même après, ils vont faire de n'importe quoi, mais nous allons
nous éveillons pour stopper ça, la bêtise, na Centrafrique, na Congo Brazzaville, mais pas ici chez nous au Congo, parce que il y a 30 ans, on a vu comment ils nous ont infiltrés, ils nous ont malmenés, ils nous ont abrutis. Mais quelque part, on avait des Congolais éveillés et qui se sont réveillés. Nous remercions encore les Américains grâce à les réseaux sociaux. Et la musique, c'est surtout comprendre que tout le monde peut s'épargner devant. Donc nous sommes parmi les gens qui refusent totalement catégoriquement que mon Konzambo Canabiso a salanaye déplacement pour la COP à Brazzaville parce que les alliés accès à Kagame, les alliés accès à Joe Biden, les alliés accès à Tomabe. Quand même vous se trompez, pas tout ça on s'en va oh mais c'est Thomas Yozolo Baboy, mais tout le monde peut risque parce que bon mon ministre des Affaires étrangères il y a risque à non, ma ministre risque il y a affaires étrangères à Elina Congo Brazzaville à comment na Denis Sassou Nguesso tout simplement pour la crise libyenne parce que vous voyez que même avant Kadhafi Akoufa Denis Sassou Nguesso bazali na commission moko ya africain ba chef d'état africain chargé à makambo ya Libye yem talanda net ko landela et les longue situation ba Libye comment na ba problème donc c'est Sassou oyo ba consultera pas pour na makambo teli ba crise libyenne ndenge bomona biso pe awa c'est notre président, notre chef de l'État. Nous avons consulté la Tchad et Lelo, Tchadien, c'est grâce à notre chef de l'État. D'ailleurs, ça a été félicité. Dans le discours investiture, il y a président, il y a Tchadien. Qu'on remercie le président Nabiso, n'a effort à pour la contribution. Il y a Kimia Nambora, il y a Tchad. Mais Bisso, Brazzaville, avec notre PP, Sassou Nguesso, hypocrisie totale. Et nous devons protéger notre président parce que Boyebi que Kagame le rôle a quitté aux enchères Azaya kokita politiquement Azaya kokita mondialement qu'on vanter parce qu'on vanter les assoûtés et tout ça grâce à la victoire il y a mon Konzambo Kanabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a dégradé nos opinions et puis Mbela Moscow a achevé Farafara Nengeka le Lopé a dégradé donc Joseph Kabila donc a cédé le rôle à mon Wanabilé donc impact à rassurer donc voilà pourquoi la Ngaki Lelo tout sur la makambo que bola musa bana na bino bote ya bango boyebisa bango ke biso na minute au Congo toza na carte politique carte géographique na biso détruit ba archive na biso na institut géographique ba bebisa yango ba panza yango et pas bandoki ya fidèle yango no monitango nga bato balekaka bakumisa ba fidèle otomona banani basala beso ma fidèle afidèle ezalaki ba districteur ya Congo et tokoki kosepela na bango ata na eloko moko te donc na komi na suka na ngana rappeler kana batebele que non gouvernement et rozala investi sauf imprévu sauf contretemps les 10 ou les 11 donc en tout cas investiture à gouvernement koleka et puis gouvernement et banda musala to observer musala na bango bazana ba hémorragie belé baza censé ko kanga et au-delà ba makelele et tout ce qu'on attend parce que on ne pouvait aussi pas faire tout former un gouvernement qui devait vraiment avoir l'unanimité. Ce qui est normal, bon supportant au bongo et Zalina Nuyabiso et Chantion en andeng na lobaki na ba monsieur le kaki qui est Chantion d'autres supportants au bongo mais pour l'instant le sambo makasi pour na mokonzi mboka et surtout na lobi na bino ba moi oyo moi où tu connais mai juin juillet et ça les ba moi malamu te Tomi Senzela tous à la éveiller vraiment tout tcha mokonzi na biso na lo sambo makasi na mboka na biso et ça très important surtout na ba oyo ba kwa na nzambe ndenge to ba toujours que Dieu est au contrôle na makambo etali mboka na biso na zale sengo mingi ya ko zala na bino mais na mona ki lelo na tika bino na awa ba yangai o ba la évangile c'est Saint Thomas tous à la ensemble comme d'habitude na Rolanda ba programme na biso na remercier Rabbi Lema na remercier Maman Johan, je remercie ma grande sœur chérie depuis Canada. Il y a Anine Galula, donc au Landarami, c'est ça, un plaisir. Dans les Bota Mobimba, je remercie Rabbi Lema, Rifé Kisombe, Nicolette, moi aussi à Pembe Makasi, sans oublier Nangai, Baz Nangai, Nakati États-Unis, Papa Maurice Toko, Jacques Mbouyamba depuis Chypre, on en a religieusement, bisous ça a plaisir tant aux Alarana. Donc vraiment, na bisous ça a plaisir mon conti à Liverpool la Bossanioté. Donc de tous les temps à tout moment
tozalaka ensemble. Donc tout le monde est très prochainement. Bobo Sanaka a été bolingo ya Congolais ya Congolais et surtout sur monité qu'on y va te. Kola ba telebino ba telepé mabota na bino. Bye bye.